Bonsoir. Bonjour. Nabino. Misikana sobozwami. Balandia mwamo linga. Weza wabino mwamo linga. Esu napo kwa lelo. Yamboto pesi mwakonzi nabiso. Merci. Tata njambe. Na heli su liboso abana na yo mwakonjo na ngai. Pesa ngai buanya. Isiko ngai angina pesa. Liloba bandeko na nga mwakonji. Na loba na bonjoto te. Po bonjoto. Eko me makufa bonjoto eko panza. Bonjoto eko boma. Tata pesa nga mayele kote pa ina yo. Pesa nga y sagesse na intelligente moko eleve. Ndengo lobi soye transformé par votre intelligence. Yesu transformé mayele o na nga y. Esiko na ako sora bandeko na nga y. Nga y na loba te. Molimo na nzambe yonde loba na plasi o na nga y. Pote ndeko na nga y. Oye zo lela. Oye zo tu na biyano. Azo duate. Azo ango na poko alelo. Merci moko njo na nga y. Moni mwana njambe kitana banjelu na yo. Boloba. Nga naza la be si. Maya pamba. Naza be lo kwa. Telefoni o boye. Ya Nokia. O bino boye ko itilize. Telefoni o zangi ya ta. Isika ya komba mba. Numero ya kofina. Naza be bongo. Eza jerema. Naza be bongo e usula. Naza be bongo boye. Eloko ezangi tina kasi mokonji yonde za na tina la liboso ya bano na yo. Bandeko. Esiko nga na yaka bobo ebi nga na yaka be na molimo eja jerema. Kwa yaka bebo na molimo eja jeremo. Po balobi esiko boe. Biso aje pusa di fomo anjutema. Po tangi sa mo anjutema telo. Tika di nana longwa mo anjutemo na nga imboye. Habibi moto. Yaya, otambo la ke longi kolo kolo te. So ki yo so le kisi 30 ans, otambo le longi kolo kolo te. Moto a ko sa yo te. Ifo mwa njute me tala, otia mwa mapuali boye, loko mga che boye. Otia mwa lunze mbenze. Otia ngisa mwa ngola tene longi boye. Yaya, so ki yo tambo le longi kolo kolo, yango mwona kabobi, mana tata na fechi boye. Tata ako tata batu, ako tata batu, ako chika ona sima, po yo tamboli, oba kisa ki mwa njute mater. So ki yo le kisi 30 ans bote abo mwa nesi yo, ifo mwa njute menzanga te. Otia mwa tilo, otia mwa mapuali bo, otia mwa lunze mbente, mwa ngola bo ina matama e zanga te nje kona nga. Boko kanga, yango mwona moto motu sobi manamo bali na yo boye. Okomi esika ya fechi boye. Baninga bako presente basi yo na bango. Se madame la mère de mes enfants. Yo ba presente ka ote. Bobima ki na esengo. Boko mo djonga na koswana na njela. Po na nini. Po yo chake anjute mate. Kutika kanjute mate o. Na po kwa lelo mwa mori nga ebisi yo. Kutanga kanjute mate na elongi. Mwone siko bo nga ya te mwa suki na nga ngola. Na bakisi mwa anjute ma. Ah, pe bwe mwa mapwali mwa njutema. Mwa lunze mbenze mwa njutema. Kutangi saka mwa njutema te po. Na fechi bako tika yona sima ye. Tisika bako presente baninga. Madame mon épouse. Yo bako tika yona sima soko zangi mwa njutema. So mesajyo mwa mwa linga elio. Obosa raka mwa njutema te boye. Soko lingo bimotye mwa tiro. Kutye mwa lunze mbenze. Kutye mwa ngola boye. Pesika yo kota mwana tata boye. Tata poza bezu wa zuwa. Tata kome be janti janti. Soko mweni mbala tili kota nge yo zuwa. Siko yo kota mwa njute mate. Moto akosa yo te. Ona inga kama kie liki ya zete. Na ningina zabe natile. Soko sole kisi tonta makama natila le zite. Ifo bakisa mwa njute ma. Siko mwana koba mwa. So kite moko mwosoko benga nga mwa mwoli ngay. Mbali ya presente ngay tena miso na bato. Ako chika nga bela si mapoyo jengi si anjutema. Kasi, mama ya nikambona bisho ya poko na lelo ti nini. To ye kopesa suite fin ya mwasi ona ya zapolo. Bobo kake shiko na beti na mimi kwa na makamu wa mwasi ya ya zapolo. Sika lelo boye, mwasi ya zapolo na ako pesa yo liteya ya suka. Omone siko yo, omone kilo kolo tika be. Mubali yo na yo zape. Pono kima.
qui m'a été à ta biblié, la liste qui nous biblié est constitution en anglais. Biblié le bien à bout qui a Jérémie. Qui m'a été, si ka kembo en jambe, ou ta yobe, si ka oyo, zalibo. Au so sala qui elle est, au so elle est la mi baletto, et bo tchoko et salangando. Yo tabe wana. Zonga la be bolingo, même à tant jamba lobi, na silike yo po yo, bosani bolingo et yo aliboso. Nenge moko yo pena ya pitele. Zongela bolingo ya liboso e esiko yo zaki kokwanya na monoko na mokongo esiko yo zaki kolambela e bilubu boye yaya longole longa matanga bakisa mwa njute mana elongi bwe bakisa mwa mapwali cha mwa lunze mbenze la tela embe mwa etenya zipo boye okomona ya zampere akozonga yo chinga mabe wana e kokenda esika teo. Bobo ya na bena ndako mili fwa. Bozo nga na bena kata ndako katra mili fwa. Kukangela mbana oto kenda e. Poe siko okoluko kenda. Za apolo pe. Asi ya bala na yeo. Pe ya zwabe mwasu wa manjoli njonjo. Ako chike la we sika teo. Yaya. Soki olingike. Yo. O kenda siko kukuta na zaboro. Po soko mipa ya pitele. Kiko koke kukuta na bena zaboro na maseke ona ye. Oko ya ko regrette sou ya piter. Mweni ngo ko regrette ya zaporo. Nyenge po ko regrette ya piter. Doko yo kanga be mote me siko yo zalibo e ko ninga na te. Zongi sa be mo lingo na yo. Yo ata di bilie lo bi die te doni se ke toke desire. Yo desila ki ya zampere. Yango njambe fe apesa ki yo ye. Sika yo komo luko ki ma oke nda wabi. Zalabe wana. Makabwe ko simba, shoki omoni oko kite ya njambe simba kakakao, kenda na mabolo ngoe, njamba kolongi sa yo, mingi ya kolobe zite, yo zonge la bolingo yo za hiko pesa ya za pere, tango kutara kina ye, shoki yo bongi seza le yo na yo, yango marubiko linga moto tena lezon, linga moto bena bolingo motema, po shoki yo lingi moto po ina falangu, kwa hili mupla, mokuwa kwa ya moneni, okoboya ye, mokuwa kwa zanga makuta lokuwa ndeko na ngayi, nima kwa kala lobaka makuto na ngayi, moko mubana na kwa zanga makuta, yoko boya ye, mokolo mubana na kwa zanga mituka, yoko boya ye, kwa linga moto pona biloka mokirite, linga moto na bolingo, nenge njambalo bi, linga moninga nengo okomi linga yomoko, Vanda bena ya pitele plachio yo zali opoe. Sika ya zapolo ko sala tere rete. Yambo yangayi ko suki sako kenda. Yope oyo lala te butu butu. Kotaka kabe telefon ya moninga. Shoki mambwe nya benga ki ya zapolo. Yo mwasho na ya zapolo. Yo nosio koma madami mwone puze. Kangabe siko na yo. Koboya mobali ona yo te. Po oya kenda ki hako benga. Comprendre ye a iko se consoler et si ko ya kenda mingaina mingaita mo motu zuma consolation so ka ki mongongo ya za polo boye ya di mo consolation kasi yo ko kangabila mate ko moni mambu abenga ki ya za polo yonde madame mon épouse batela libala e o conseil mo amo linga pesu yo. Koboya mobali ona yote po moni message na telefono na ye. Po moni foto na telefono na ye. To moto abengi ye. Yo boi mobali ona yo. Ba zaludi mai place. Ba djou ezanga moto na makolo. Soki o salike bate. Mwa ko tapone yo. Ore moutu ke tapone yo. Men mwande ako tapone yo. Ok, si comme moi, mon linga, pour la bino, n'a pas commis un bac au kim. N'a pas un homme au tobézette, et l'autre, pour la baie, elle dit, bête. Kasi boye, y'a mon gana kenda. N'aïna pesa merci. N'a pas oué un gaba toba, pour tomber la vision n'angaï. N'a pas pesa merci n'angaï boye. Hein, n'a pas pesa tika n'a pas un gara show n'anga, bon n'a pas un mouling, mais j'ai dit, bizoe maboinga yo makambo zira na robozi ya bodi na popesa merci na ngaboye na yayo na ngai le grand conseiller Remi Tiku mobali Alice Tiku
Merci Yaya pour la conseil Nabino. Na ko pesa besoin na ngabo na anji Kayumba le grand conseiller. Mobale a fi amuli na ko bola besoin na ngabo e na lekyo na ngana Canada Sandrine Salima Bokenge na mobali ona e papi Moju. Na boli bino beze. Na ko bola besoin na yaya na ngai Nicole Safi na mobali ona e Victor Lula na Canada. Soda poto lo sako na yo yangoyo. Ya Nicole, Safi, na boli obeze. Na boli beze na mobali onanga tata lobe, tata bana. Mobali onanga molonga ni nangai obwe chuchu maenye nangai. I mamae, nanti mwa nyomi nyomi tango natangi mobali onangai. Kandate juwa teo, na mobali ya moninga. Nga saka bebo iso kina mwe mobali onangai. C'est ici sous la ngai on a bien gagné bébongo tata lobe na boli beze na wadini mwembo na boli beze na mirai ya ukenge number 1 na boli beze na flongani na boli beze na Léopoldville Léo Kazadi mobala sisi le grand conseiller le grand visionnaire. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Merci. Il y a des bisous. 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 Fabienne. Na Lyon. Bébé, il y a des bisous. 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 Yeso boli ni masangambi la benga be ya eme akombola masangambi la na boli obeze ya ya na boli beze na ngai na Monique mwasi ya Jacques Lutumba hein bango ba iba costo ma vie ay piboy na opola beze na ngai na Betty leki na ngai na opola beze na ngai mizu na opola beze na ngai mama tete Loretta Sumani. Moi, je suis à conseil, la vie solo, la vie, si vous êtes comme ben, yomi, yomi, to comme ben, yoro, yoro. Nalingi vino ming. Bao, natali, ba combo te, nalingi vino nyoso. Leki onanga falaski, na boli obeze, na boli bino so ba beze. Ye Claudine, ma foi, l'original. Veuve heureuse. Na boli obeze, ya ya. Nalingi vino ming, na boli beze, na Anna sans fille. Na boli beze, na Esther Bapele ki moseka. Na boli beze na Emmanuel na Kutilamo. Na boli beze na noko na ngai Joseph Bapele ki mobali ya mandefu adzeo. Na ningi bino mingi na kei na ngai bojo abe bezo na bino mwah.